obima na 2 millions okende nango na poto faut pas tout okosala nango neti na poto kuna soko kena mbongo osala parce que tango akimi neti bongo akimi na mbongo ndako na bango mboka na biso ndako na bango akimi na mbongo akena ngo wapi asala nango nini mboka bénéficier nini eloko te bazwa 215 millions basala kina bato balingi babima na 2 millions bayana ba expliquer biso kwanza mwana na bino expliquer bino 2 millions anga kende nango bomoni sikoyo nani ba indien na ba libanais bayena ba liqueur ba chinois bango na bayena ba chinchan susu bayena ba bière parce que bayebi ke bango medicine okaka bango basanga bakomela bango pesa bango basi bayena ba produit oyo ezosala ezopesa ba excitation makasi po bayebi ke bino bokota na bino na makambo na po bango bayiba bino bien sa bango siko bazui bake kobongisa poto bango bakende kaka kotika babongo nyonso na poto c'est que formateur na bango ndazo former bango bongo bayina bamboka bazana ba jet bazana ba donc eza pasi tala ndenge bato bazo voyager donc na ba masuwa na ba mituka na nyonso na cadre mboka mais pona koloba ke esprit ya botata mokeleza te est-ce que si ba imita pe po baya awawa baloba te biso pe totonga mboka na biso ezala lokola poto totonga mboka na biso ezala pe lokola Chine mboka na biso pe totonga ngo boye okokende nango kuna bo mituna soki réellement soki ya solo ba dirigeants asiatiques européens pe arabes indiens lokola soki baza ba collègues na bino tolobi malamu soki bazali ba collègues c'est que baninga na bino alors soki baninga bazobongisa pa na bango bomituna combien de dirigeants asiatiques arabes pe occidentaux bazwaka ba mbongo pa na bango kuna po baya kotiango awa na Afrique po baya kotonga na Afrique basomba bandako na Afrique basale l'ambiance awa na Afrique ndenge bino bokende kozwa mbongo ya Afrique bokende nango kuna sikoyo bomoni régie des eaux oyo eza na Selembao ezozwela mai wapi tio na bango ekei tout droit ya 24 novembre tina fleuve siko mai oyo azozwa wana eza mai oyoyo bichaku ya barumbu ba mai ya prison ba mai ya kalamu na ba mai oyo bazobwaka na ya wese wana na ya ndolo ya kandolo nyonso na oyo ba vidange wese ezobwaka ndenge ezokende kota na fleuve kuna ya bendi parce que mai wana siko lokola bazobenda bongo traitement nango eza na mikolo mususu mai wana pe bimaka jaunâtre mikolo mususu pe crise nini kisi ezali te tozosenga na côté wana scientifique po nini naza kointerpele baminganga parce que soki réellement baminganga baexplikaka bato matondo mingi bandeko balandi ya epai na epai bino baye bokamati bakwe bondi biso kati etandola bino yefufamu télévision pila moko na baye banso bokamati biso etandola numérica te ya manaka mabiso na bino na tango biso tokumpaka bomotoli ya bato litomba ya kobikisa onte ya mokili kobzongelaka epai tobungaka mpona kopesa balabala ya sika ya boliki okatikati ya bomoi na moko nsima ya mosusu tokwami na nsengo ya kozwa bongo boso bandako babino katikati ya etando eye elongo na kwami ngai moko te kasi tokwami bongo elongo na tata Ndumbele moye bokozalaka na ye tango na tango baindo bolamuka katikati ya bomoi ya bino litomba ya kopesa balabala ya sika ya boleki bongo nte koleka bongo na nsima ya Ndumbele tokozala bongo elongo na tata Tambi oyo tokozalaka biso na bino katikati na lisanga eye mokolo mayolo tokamatami na lolendo ya kozala boso bwa biso elongo na nesongi ya nzela mokobi mosala embuko tokama libwa na tuku ibaye na moko moye esaki bongo fumuki mbangu eye tokobelaka tango iso fumukusu kiambu sala panda na ngola moto ya likambo pe mama ya likambo ebengi biso penepene na bango ezali botata mokeli pe bomoto bwa bato botata mokeli pe bomoto bwa bato yango de moto ya likambo ebelemisi biso boso bango mitunu na bino eingelo katikati ya ngambo ekwami biso tokokomisa yango epai na bango pe tokamata balabala ya sika ya boliki tata Ndombele mboteli yayo mbote tata na ngai molopwe mbote pe na bandeko yonso bajo ibongo libaku ya kolanda biso mokolo malema
Tatante tambi mbote boni libota pela moko kolobani ya bandeko banso bakuli bakuli se bolandi biso mokolo molelo. Mbote tata molopwe elongo na tata ndombele pe na mokonzi ya bangunza oyo tokozala na bango na masolo na mokolo molelo pe etuluku to batelespectateur bazomi mpenza na ngonga oyo ya kolanda biso topesi bango mpenza bambote pe mingi kimi ezali epai na ngai na eteni ya libota Matondo mingi nesongi ya nzila mokonzi ya bangunza mokobi mosala moye tikaki bongo fumuki mbangu totondi bino botondi pe topesi bino yengeke matondo mingi elongo pe na bino mpona nini te bino tata molopwe tata ndombele tata tambi elongo mpe na bandeko balandi banso baye bazali kolanda biso na ngonga oyo na kati ya bitando bike na bandako na bango mpona nini te bandeko banso baye bazali kosala ete maye toza kosolola bilili mpe maye wana makomela bandeko na bandako ekumbi biso epai na bino na limemia na bokitisa miiso toye lokola bazoba toye lokola bana boye bazangi boyebi okatili ya bango toye koyekola ote ya makolo mwa bino ezali bino bokobi bakobi mosala etikaki bongo fumuki mbangu tolingi koyekola botata mokeli mpe bomoto bwa bato tangisa matondo mingi pasi nanu yambo na motema po ete eloko etindi biso tobengisa bino mpona boya tosolola botata mokeli mpe bomoto bwa bato na kati ya bomoto bwa bato elingi koloba ete tata mokeli na kati ya bato nde bato wana bakomi bato ata nde bomonaka motuka ezali makanisi ya baye basalaka motuka wana nde motuka ezosala makanisi ya baye basalaka yango soki motuka ezosala makanisi ya moto yasalaki yango te bakobenga yango soit eza na pane epai ya moto eza maladi soki azokokisa te elingi koloba motuka wana batia yango soit na kase donc elingi koloba bapanza yango ekende na mitraille mpo eza mitine ezokokisa te mposa ya oyo akelaki yango ntango bakokela yango batie na disposition ya nzela nde babongisaki ke ekumbaka bato toza na bamituka to bengunduka ya balolenge ebele na balolenge wana bilongi mpe ya bamituka yango mpe ekeseni kolandela oyo yango mpe ezali na lolenge oyo wana soki toza na bamarke ya bamituka elingi koloba mpo bacréateur bakeli ya bamituka yango baza mpe ya bokese soki bozotala mituka oyo ezowuta mingi na Chine bokotala kaka minda na yango na balolenge elongi bokomona bazokende kopesa Kore na Chine azokende kopesa mingi miso ekonda boye Japon mpe aza na elongi na ye soki botali bakalandre ya bamituka bokomona yango bi ekendeke mingi na besekeli ndenge mino ebimelaka bakalandre bamituka ndenge ezali eza na bopete nyonso oyebake mindele baza mino minene okomona bachevrolet ya kala babimisaka bamini donc bato na bato baimitaka pene na bango mpe basali oyo ya bango alors bamarke européenne na bamarke asiatique eza na bokese yango mpe ezolakisa identité eza nyonso mituka me mituka oyo eza ya baboye bato boye mituka boye eza ya baboye mituka boye eza ya baboye yango tolobaki nzambe tata mokeli aza moko kasi ndenge bakeli baloposo banzambe baza ebele yango wana baidentité ya banzambe wana emonani na kati ya baye bakelami kolandela banzambe wana yango wana bato mosusu bakelami mwindu bato mosusu bakelami langi ya mosaka bato mosusu bakelami pembe mpe baloposo mosusu kolandela na baderive do banzambe babimi na se ya baninga lokola nzambe ya baindien azali te nzambe na kati ya bebandeli wana bokeseni ezali non bokeseni wana yango ezolingisa bomona mpe bilongi na baforme ya bato ya bokeseni mpe bokende komona ete
na ndenge baloposo ekeseni bato na bato ata na eleli bokomona bato na bato mpe baza na biloko na bango atako eza lokola ya bino me bokeseni na yango ndambo ekozala kaka na kati ya nature wana. Topesa bino ndakisa moko na Afrique na bamai na biso nyonso ya mike Thomson aza te moni me bangolo bakamba nyoka mingusu et puis majorité ya bambisi nyonso majorité na lobi bien minorité ezangaka te ezali mais majorité ya bambisi nyonso oyo bazali na bamai na biso baza mwindu baza mwindu elobi mingi nyonso wana tolingi tosembola yango mpona kolingisa ete ata na bakota ata na balolenge ya kovandela ya bato nyonso ezali na ntina mpona bonzambe nde wana tolobaka mpona nini te baloba langue paternelle ata boza na patriarcat me balobi langue maternelle. Mobokoli ya mwana eza mama me mbala mosusu te kasi na lolenge mokili ezaleli bokomona tata alukaka mpona ndako tata asalaka nyonso tata aza motu kasi bokomona logique ya kobokoma ya mwana ezokende kaka na ngambo ya mama nkota oyo mama alakisaka mwana yango wana sikoyo na tata na mama tozwa nano bango mibale tata na mama na kolikia ezali pasi makasi omona mwasi moko na kati ya ndako na mibali mibale mwasi moko na kati ya ndako na mibali mibale. Alors totuni motuna mibali misatu to mibale mwasi moko na kati ya ndako aboti mwana na kobanda ntango aboti mwana wana ezali pasi mpona ezala te mwasi wana mwana oyo ye aboti bakoka koloba te bamosusu batata oyo misato na mama oyo moko batata oyo ndenge bazobota na mwasi wana bavandi na kati ya ndako na mwasi na bango wana moko tata na tata azwaka mwana na ye asokipaka na mwana na ye nebi te foyer wana ekozalela ndenge nini kasi nzoka ezali possible ya komona te tata moko basi mibale to mpe misato to mine bango banso bazodependre na tata moko kasi bamama bakobokola bango bana na bango babokoli bana wana bakangani soki nini tata moko bamama ebele me bavandi ndako moko kasi bokokoka kovandisa te batata misato na mama moko na kati ya ndako ozomona donc ezali botata mokeli nde eza bongo pamba te botata mokeli moko kasi bamama ya baloposo ebele banzambe ya baloposo ebele yango wana zuwa ezalaka epai ya nzambe te tata oyo aza yeye moko kasi zuwa eza na bamama oyo balobaka oyo bana na nga oyo bana na nga moni alors na ntango babandi koloba oyo bana na nga oyo bana na nga oyo bana na nga bachambre à coucher sikoyo mama na mama aza na secret na ye na chambre na ye oyo kaka bana na ye bien que babotami tata moko bango nyonso kasi oyo akokota na chambre na ye ya kolala ezali kaka bana oyo ya boti mpo bango na nde bato bazali ya ye mpe tata wana akobongisela bomoi ya bana na ye na kati ya koyokana na bamama na bango selo makoki mpe mabongisi akobanda kotiaka ndako na ndako to chambre na chambre akobanda kopesa na mama mpo mama apesa bana na ye ebokoleli yango wana
Pour na botata ekopesa impossibilité batata misato babotisi mwana mwasi moko ekopesa bino mindondo mpona koyeba siko mwana oyo abotami lelo ya nani po batata oyo balekaki na mama wana neleko moko bango nyonso ekosenga mindondo boluka baminganga basala boye bazongisa bo kasi nzoka soki tata moto azobotisa basi wana kaka na bopete nyonso obike mwasi oyo lokola boti mwana ya ngai mwasi oyo pa aboti mwana na ngai mwasi oyo pa aboti ya ngai kasi batata soki mwasi aza moko batata ebele Doute ezali kokoso ekoti tata mokele aza désordre te aza ordre ozomona alors sikoyo soki tolobi te biso bayindo tozali pena ya biso botata mokele oyo mpe esalelaka biso zuwa bobotami tata moko kasi soki otiki soki tata ndakisa atongi bandako atie bamama na bino na bandako wana bato na bandako ntango bokeye epa tata babie nyonso ya tata eza ya bino bana bino nyonso kasi na makoki mpe mabongisi mpe biloko oyo batie na bandako ya bamama soki yo olongwe epa na bino oke na ndako ya bandeko na yo baza bandeko na yo okeye epa na bango okodépendre te directement na mama na bango okodépendre nde na bandeko na yo omoni sikoyo bakoservir bino kolia bien sûr mama wana soki aza motema na matie basani bino nyonso me boyebaka ete akobanda kopesa priorité na bana na ye na yo te akopesa lobimba mosusu bopesa bokabela mpe ndeko na bino yo kolata basapatu ya ndeko na yo ndeko na alobi kamata po tolungi tobima kasi mama wana eza mwa pasi po akende kosomba bilamba ya sika na yo atanga yo po ayebi te tata mpe apesaki mbongo epa mama na bino kutu yaka bando mono mwana mabe ndenge nini yo tikaka ya bino kuna yo yaka epai na yo alors akoprefere yo ovivaka na oyo bandeko na yo bakobanda opesa yo na esika ye alongolaka ya ye apesaka yo mpo yo tiki ya bino mpo na nini ndenge biso bayindo totiki botata mokeli na biso tozokende kodépendre na bato mosusu nde ezopesa zunguluke ezopesa bozoba ezopesa pasi nde omoni sikoyo te afrika atikali mobola parceke bomengo na ye ezali kasi ezali kuna epa na bango donc epa na biso a sikoyo tomitiki tovivre depa ya bandeko na biso sikoyo bandeko wana babotami na mayele mabe bazozwa bomengo na biso bakomisi ya bango na makasi nyonso na mayele mabe na kati nde sikoyo na kati ya kososolisa bino eteni oyo ndenge nazolimbola nde ntango tolobaka ete bonzambe ekataka frontière te mama oyo aza na ekolo na ye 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 bango nyonso baza bamama banengo kasi na lolenge ya ezaleli ya mama na mama azopesa ngo na bana na ye soki yo tiki ezaleli ya mama na bino olobi ozwa ezaleli ya bandeko na yo oyo batosaka mama na bango bazokokisa ya mama na bango yo olobi ya mama na bino eza mabe yo ozwi ya baninga okabwani yo na mama na yo okoyi motomboki e olongwe mpe na lipamboli ya mama na yo ata mama na yo azali ekolo oyo bato bafingaka yo ndima mama na yo aza koka sepela mpo koka wana mama na yo azali fier ya kobota yo e yo elongi wana oza nango lolenge wana ozaleli nde ezosala esengo ya mama na bino sepela ozala moyindo na lolenge oza moyindo ntango nyonso moyindo akolata perike akolata meshe akopakola tela akosaba ina akosala biloko nyonso eza
koyinisa ye boyindo afingi tata akeli likolo na se aza mwana bilakeli mabe. Botala na baloposo nyonso poso nini etikaka lolenge basalela ye poison ya bato mosusu soki ezaka ya mutu mwindu zoba te. Obe moyindo. Omoni? Siko lokola mutu mwindu atikaka ya ye atika aboyi bankota na ye, aboyi na loposo na ye, aboyi na suki na ye, aboyi na kolia na ye. Botala ndenge nini mutu mwindu aza zoba. Alors tango mundela ye tozolo baki makambo nyonso mundela yaki na ngo epa na biso. Eza mabe peza bozoba, eza kindoki pe kisatana. Kisatana elingaka koloba nini? Parce que bat bakanisaka Satan za molimo. Te kisatana elingi koloba eloko nyonso oyo ezali ya yo te oyo ekosala mabe pe ekosala pasi. Soki makambo ya bamindele epa na bango ezosala bolamu epa na bango, kasi soki tozwi yango totie epa na biso ekosala biso mabe ekomi bondoki. Mesh ya suki ya moto epai ya ye kolo nango abotamaki nango ezalaki malamu, bakati batie yo yango olati yango lokola mesh obengi soki kabelo mpona elakisaki eza bosatana ekotondiso basili. Omoni ekotondiso basili ntango ebandi kotondisa o basili elingi kolakisa ete bosoto nde ekoteli bonzambe elongi. Alors mundela yawa asali bekole bato batangi ntina bauniversité, asali baeglise, aye na baeglise na ye mayeba teyaka na baeglise wana na bekole wana nyonso epai na biso bayindo ezali bosatana bondoki mpe bozoba. Yango esali ke Afrique evandea na kati ya bozoba oyo baloposo mosusu bazwa kosakana ntina mokimbangu bayelaki bazongisa biso bato, bazongisa biso na botata mokeli po to raisonner na botata mokeli tosalela botata mokeli. Lelo napesi bino introduction yo osiko nakota na bozido ya likambo nalingi nalimbola mabe ya bareligion étrangère, mabe ya école étrangère ya bapaya, mabe na yango mosala oyo yango ye kosala. Boyebi ntango tolobaka présidence de la république botata, gouvernement bomama, assemblée nationale, les deux chambres, sénat et parlement. Tolobi kuna nde batata mwasi na banoko na bakoko bisika bazali. Motema na ngai ezosala pasi makasi ndenge nazotala situation ya mboka ngo lolenge tozokoba mosala mfumukimbangu, lolenge toyebeli mfumukimbangu ayaki mpona kobikisa biso bayindo kozongisa biso bato. Eza makambo ebele ezosalema na kati ya mboka te. Mundela abomi biso, abomi biso koboma. Mpona nini? Na opesa bino ndakisa bomona liwa ya biso bayindo te, bayindo bazokola te, baza bana mike. Na kati ya mboka na biso makambo mibale ezoleka to misato to mpe mine. Mikolo euta ekoleka cadre moko ya mboka. Balobi cadre wana ayibi mbongo 2 millions ya mbongo plus soki 340 afutaki ba corruption, abimeli na mboka oyo na bwatu na mwana na ye bake bakangi ye baye na ye basambisi selon balobi bakateli etumbu ya 3 ans mpona blanchissement. Mais na baavoka na ye ndenge toyokelaki mpo ngai te nasambisi bango
Nandenge toyokelaki balobi te non abimeka na 44 000 $. Soki tozwi wana oh non eza blanchissement te na logique ya mobeko soki abimeka na 44 000 $. Mobeko ya blanchissement eza na kati te 44 000 ekozala fraude ya sale na fraude 10 000 $ eza autorisé 34 000 $ eza autorisé te na ntango bakorécupere 34 000 wana baosala nini balongoli mbongo ya fraude oyo ya sale na amande oyo ya kofuta le reste ya mbongo bakotiela yango na banke batie na banke balobi ne bon kende epai ozokende senga mbongo wana kuna okende koretire yango mboka eautorise 10 000 $ ya kobima nango balimite mpona mbongo malamu elekela na batransaction bancaire mpona permettre banque mpe arécupéraka mwa pourcentage oyo ezokota mpe na fonctionnement blanchissement ekozala kaka au-delà alors so balobi blanchissement seka akendeki na ba 2 millions bakateli amande ya 90 000 $, mwana ne 45 000 alors que bango babimi na 44 000 bazwi bakozwa 90 000 wana wapi mpe 45 000 wana wapi wana bambeba oyo ezomonana ete ti bazosala na yango justice eza nango te na boyebi mpe ezali te toye sikoyo etene ya 2 millions eza mawa na pasi na te soki lelo cadre ya mboka abimi na 2 millions akatisi nango supposons na bwato mpe ake komata avion po akende poto seka ayibi mbongo na ndako na bango ayibi mbongo na ndako ake na yango amati na avion fo batuna ake na mbongo na poto bokeseni nini ezali na bano bayibaka bambongo na bandako na bango po bakende nango na poto est-ce que o wana asali bongo azali cadre oyo penda silisi université aza na mayele ya université aza na mayele ya kokamba mboka ou bien azali mwana muke na âge ya puberté aza na ba 17 ans 18 ans ayebi sens ya bomoi te yango wana azwi mbongo abima nango akende nango kaka bongo eza pasi mpona bukanga lonzo nazobakisa mpona bukanga lonzo balobi plus de 215 millions badetournaki mpona bukanga lonzo soki badetourne plus de 200 bien bazwaki 215 millions eke mosala bukanga lonzo esalemi te cadre ya mboka universitaire docteur 1 bazosala biloko wana dernièrement 57 millions de $. Pona batonga ba maison préfabriquée ba pesi na bapaya elimwe boye toujours na ba cadre ya mboka na tuni siko Sénat na biso na parlement pona nini ezomona na ete bato baza mikolo na nzoto mais l'esprit baza bana mike ya ba 13 ans 14 ans 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans 20 ans na ba 12 ans na ba 12 ans même maintenant bakena bakoti na âge ya puberté parce que na âge ya puberté balingi bazala kaka bidinga dinga bisala sala bisa do bayebi na sens na tina ba mbongo te na tina pe ya mboka te maîtrise ya mbongo eza te bozomona obima na 2 millions okende nango na poto fo batul okosala nango neti na poto kuna soko kena mbongo usana parce que tango akimi neti bongo akimi na mbongo ndako na bango mboka na pesa ndako na bango akimi na mbongo akena ngo wapi asala nango nini mboka bénéficier nini eloko te différence eza te na bano bayibaka bambongo na bandako na bango bake kosala ambiance na baninga il faut interpeller congolais nyonso mpona kotuna mwana oyo oyo azosala to bana oyo bazosala mpo baza bana ya mboka na mboka na biso logique ya bamboka na Sénat mikolo nde bazalaka kuna bavieux loup oyo baza na expérience bakoko na banoko bake kovanda kuna batata mwasi banoko baza kuna na parlement ntango ezosala bozotala bizaleli ya bana boye me fo boluka nani aforme bana oyo boye
nana loki bango to ya loka bango po bazala na milimo ndenge wana bazwaka biloko ya mboka na bango babongisa mboka te bakimaka bakendeke bongo bokomona ke soki bameki kovanda Sénat na parlement evanda po esala étude bana wana baza mal formé d'abord na religion chrétienne en tête église catholique po batangi na baekole catholique majorité baza wana omoni mosala catholique ekosala epa na biso sikoyo ntango bozomona te ekole ezoforme bato ya bongo religion ezoforme bato ya bongo science toloba te parce que si ekufi nango na bato ya bongo donc toza na bacadre te mais tozali na bana mike na esprit oyo batie bango baplace wana yango wana bazali manipulable epai ya baloposo mosusu eza danger monene mpona avenir ya afrique mpe ya congo sikoyo Sénat mosala alingaki asala ezani ntango makambo ezosalema eza te toyokaka kete bazoluka bapesa bango bambongo ba $50,000 e bazongisa boye biso tofuti te te Sénat mbala moko fo ekota na baréunion basession extraordinaire mbala moko ekwei na mesa pa bandeko boyekola na meloko bato bazwaki 215 millions basalaki na bato balingi babima na 2 millions baya nano baexplike biso po aza mwana na bino te aexplike bino 2 millions alingi akende nango ntongo okende nango na poto nga osala nango nini bambongo botyaka na poto bosalaka nango nini nde kolingisa bango bamona mabe oyo eza kosala do na éducation na baformation alors bapesa ordre na parlement bavote mibeko en fonction ya réparation réhabilitation na recyclage ya peuple système éducatif carrément faut changer hein mais oui parce que mutu wana mwana wana panga na zoloba mwana ya Congo aza congolais mwana ya Congo Congo wana ezotambola na mibeko aza na batitre scolaire oyo ezolakisa te aza na niveau élevé mais mosala ezaleli na ye eza na niveau élevé te ezolakisaki akoli nanu te alors sikoyo baeuropéen baaméricain baasiatique ntango bazomona bacadre ya afrique bazosala bongo est ce que bazoconsidere bango na maturité bakoloba baza immature nde bokomona meme mwana mwa bendien oyo ka mike oyo ka balibanais oyo bakopanga ta biso te po bayebi ke tokola te na molimo na makambo wana balobi non baza nano bana mike na esprit tokosa bango mindele bayaki na babiere awa na bawhiski bomoni sikoyo nani baindien na balibanais baye na baliker bachinois bango wana baye na bachinsha susu baye na babiere parce que bayebi ke bango medisana oyo kaka bango basanga pesa bango basi baye na baproduit oyo ezosala ezopesa baexcitation ya makasi mpo bayebi ke bino bokota na bino na makambo wana mpo bango bayiba bino bien eza pasi sikoyo bozwi ye ndenge ye wana botindi ye na prison kwakende osala nini na prison amérité prison te eloko oyo amérité rééducation bozongisa ye na mboka esika auta bopesi ye bakongo na bamachete batongi mpe ndako lokola bandeko baza na mboka amona parceke ti aza député amona nanu mpasi o peuple ayokaka oyo yake bazokende kodefendre omoni soki abeti Congo mikolo mibale misato atali bacondition bandeko naye na bamboka bazovivre na yango acomprendre ke soki oza cadre na mboka balukaka bolamu ya peuple na Sénat na parlement bamituna nini esalaka ete outa na mboka obotami na mboka otangi école primaire na village na mboka mboka seo baparents bazosupporter batindi yo na ville
na ville otangi bango bazobunda kuna na bambongo na bango ya kosala bafufu ya babilanga banyoko. bazofutela yo oke kotanga na université osili okomi ministre otikala kotia makolo lisusu na mboka te kokende kosomba bandako na poto kotonga bandako ya kitoko na Kinshasa me mboka esika outa soki etikala kaka na bandele eza kaka bongo ti lelo ata hôpital ezali te malo ata kutu bino bolo hôpital to dispensaire soki babandaki kokende kotoka bamai na 20 km 15 km 5 km banda bongo etikala kaka bongo alors que babimisi ba soi-disant bacadre babimisi ba soi-disant baintellectuel batiaki motema ete bana na biso tofutela bango baklasse soki bazwi misala nde bakoya kobongisa bamboka sikoyo bazwi bake kobongisa poto bango bakendeki kaka kotika babongo nyonso na poto seke formateur na bango nde azoforme bango bongo bayina bamboka bakendeki kobongisa poto mpo mboka enyokwamaka entretemps ntango bato baza na mboka bazonyokwa bakolakela bango kaka mabe esika nzala ezali likunya kaka moto ezalaka wana esika pasi ezali motema mabe kaka ezalaka wana okenda bamboka bandako ezobongwana te eza pasi banzela ezali te biloko ya kolia pasi naza komituna tata moko auti kozonga na mokili ya molimo na Équateur na village azangi na eloko ya kolia azolia malemba na mungwa na ntango bacadre bauta Équateur baza na Kinshasa bokulaka eza pasi komona bongo. Alors Sénat mpona nini Sénat azosala basession extraordinaire te mpona kotala basituation ya bongo mikolo nyonso kaka mabongo na bango mais situation oyo baoyo bazokota bacadre lelo basilisi na bekole wana bango nyonso bake kobongisa poto mais bozwa depuis 60 banani oyo bazongaka na bamboka mpo mutu nyonso soki olobi otuni mutu moko te na kati na bango majorité balobake baza baoriginaire ya Kinshasa te majoritaire bato na bato bauta na bamboka boye baza bikolo boye ekolo wana ezalaka na province boye mekende kotala na baprovince yango na bamboka yango eloko moko te entretemps bato wana baza na bavilla na bamacampagne na bamontfleury na barigini na baipen na bapigeon na bagombe ti na bapoto baza na bajet baza na bajet baza na ba donc eza pasi tala ndenge bato bazovoyage donc tete na bamasuwa na bamituka na nyonso na cadre mboka donc ngai nakokanisa soki botie mutu na prison mpo bafutafuta bambongo lobi abima mais rééducation ya malonga bomekana kotuna ye ekolo ne eza nini lokola ekolo ne eza ekolo songolo pakala bazongisa ye na mboka akanisa bomwana na ye mpe bakanisa mboka na bango ebimisaka ye atanga tiake kokoma cadre mpo na intere nini ya bamindele to ya village wana esika utaki mboka wana esika utaki. Alors soki eza na intere ya bamindele seke bekole oyo ezoforme bamindele ndombe mpo na intere ya bamindele alors efe ekole wana ekufa ekole wana nde eza danger mpo na biso na ecclesia. Alors kasi kolo ekole eza église te eza continuité donc bozomona ntango tolobaka ete liwa bino moko botala cadre ya mboka nayebi te soki cadre chinois mpe asala yango cadre coréen indien toloba kaka toloba baasiatique bamoyen orientaux baarabe na baeuropéen soki bacadre na bango mpe basalaka eloko ya ndenge wana atikali koyiba mbongo ya mboka na bango abima nango libanda mpo akende kobebisa yango kaka boye. Eza pasi ya komona bacadre ya bamboka na biso omona babimaka libanda wana kaka mpo akende tanto komata metro tanto mpo akende kolala na hotel ya cher ya bamboka mopaya me fleur balonaka ngo na mabele oyo ozokende kolula na bamboka bato mosusu boke boluli kuna boye awa bosali ate eloko te alors ke botata mokeli mpo na explike bino ke
oyo bato bozomono eza bosatana ya oyo ti bato bazoyina biso bakoregretaka yango un jour retard ya pamba bazwi alors que na temps présent lobiko na sango malamu se pomeli bango et risque bamosusu ya génération oyo barate bakufa mpe pauvre alors que ngonga bolamu eseye makambo ya kosalema na retard omoni mwana moke na botata mokeli ezalaka ndenge nini bana ntango bazokola bazoimite oyo bazomona pene na bango ndenge bazoimite wana okomona mwana moke oyo ya mobali azwi boîte alimete abandi kotondisa mabele oyo eza na mwa moye asali babrike abandi kotonga ndako azoimite bamason ozomona ndenge batongaka bandako ye mpe aimite babriketier aimite mpe bamason atongi ndako eza na bachambre imitation wana omona mpe ake kokanga lipungupungu na ye alobi mbwa le mosusu mpe akangi nzoi alobi mbwa mwana oyo ya mwasi ake apikoli lititi ya kimbanzi asukoli misisa nango abandi kokanga yango suki ye mpe azoimite mama na ye ozomona donc monde eza imitation sikoyo basoi des intellectuels na biso bakei poto bamoni poto etongama banzela bandako biloko nyonso bamonaka kuna me mpona koloba ke esprit ya botata mokele eza te estce si baimita mpe mpo baya awawa baloba te biso mpe totonga mboka na biso ezala lokola poto totonga mboka na biso ezala mpe lokola Chine mboka na biso mpe totonga ngo boye to bango baye awawa ndenge bavandi na macampagne ndenge bavandi na barigini ndenge bavandi na bamontfleuri soki mbongo kaka ambiance lokola mwana moke ya 17 ans 18 ans akeyi do bango bantelefolisi na bango na banini ezali ndenge bakendeke na poto wana do mbongo ya mboka soki bazwi yango kaka do esprit ya kimokolo ezali te naza kobeta sete ezali te soki ezali bolakisa nga bainvestissement na bango awa bolakisa ngai yango ke bato wana bacadre wana bambongo bazwaka baza koluka kokoma bamultimilliardaire na ndenge bakocreye baentreprise basociété parce que bato bazwa kokosa bango awa bato wana bazocreye baentreprise baza kocreye basociété do bazokela basociété na baentreprise epai na bango na misolo bazwa kozwa awa na biloko bazwa kozwa awa me bino bazozwa awawa bokendeke nango ambiance soki esili ozongi soki bakangi yango kuna babotoli ozongi lisusu na ndako na bino ye koyiba so mosusu mpona okende nango kuna eske afrike eza na bato ya mayele ndenge nini ekonyokola motema na biso te na ntango biso tozolatama na motema ya mfubuki mbangu oyo ayaki kolakisa biso bayindo botata mokeli mpo bayindo balongwa na pasi oyo baza nango parceke pasi moyindo aza nango ezali kaka mpo botata mokeli elongwe na kati na ye tata mokeli akelaki biso te mpo tonyokama te mpo tozangi biloko nyonso te nyonso ezali mpo na nzala na biso nyonso eza mpo na kolia na biso nyonso eza omoni esika balongolelaki bato ya yambo ya gouvernement ya Mbuta Lumumba bazwi bajeune universitaire na campus baye kotia bango kobanda wana batia bana mike wana bakolaka na nzoto kasi na molemo bakolaka te yango wana bozomona bango nyonso wana bajeune universitaire wana bango mutu bakola na ezaleli ya koyibaka wana mboka kokende kotiaka na poto bakoyiba na mboka bazokende kaka kotika na poto bokomona na Mobutu président de la république ake kosomba ndako na Côte d'Azur selon ndenge masolo ebetamela affaire déplacé na rai afuti bambongo na poto me awa epa na ye eza te atongi Kawele atongi Gwado mais sima wana mpe bakomi kozwa meme cité ma Mobutu cité verte cité salon bake kotonga ngo kuna mpe na pembeni kuna na Équateur te me bambongo nyonso badirigant nyonso bazwaka yo ya mboka oyo bambongo nyonso bakendeke nango na poto mpona nini baza bana oyo ya ba 17 ans ya ba 18 ans ba 15 ans ba 20 ans do bayebi na bango valeur ya mbongo te
tembe ndenge nazoloba boye nayebi ke mutu na mutu akodinga koloba te ngai okoloba nga te nga naza cadre te soki oza cadre ke cadre nde ezomonana te selon maye ozosala donc ozomonana lokola oza mokolo na age na taille ozomona me maye ezosalema nde eza pasi yango omona memba makambo wana ke o bayibaki mbongo 2 millions boye mpo na ngai ebongaki balobelaka ngo kutu ate akobombama mpo na nini parce que ntango bazoloba yango boye badirigant ya bamboka misusu peuple mosusu barace mosusu wana nde esika bazokomprendre ke toza mpena bana mike nanu tokoli te bakontinue kosakanela biso parce que si bazwi bainformation ntango baza kuna ke awa bana wana bazalaka kuna batikalaka koyiba bambongo na ndako na bango babimaka nango preuve tala yaki kotonga awa tala asombaki ndako tala asombaki boye tala me botuni siko ndenge aye kosomba awa na poto ndenge aye kosomba awa na mboka na ye kuna asali nini asali eloko te epuis okomona bango soki ndeko atongi awa balingi basala saisie balingi babotola mpo malamu basalaka ndenge wana mpo bato bakontinue koyibaka bakende kotika kuna na babisika oyo wana botala soki boza bacadre na kobanza bolakisaki cadre na lolenge ezali ke soki misolo ezwami ebongisa mboka mpe tobongisela kasi soki ezali bobimaka nango mpo bokende nango kuna bomituna soki réellement soki ya solo badirigant asiatique européen mpe arabe indien lokola soki baza bacollègue na bino tolobi malamu soki bazali bacollègue seke baninga na bino alors soki baninga bazobongisa epai na bango bomituna combien de dirigeants asiatiques arabes mpe occidentaux bazwaka bambongo epai na bango kuna mpo baya kotiango awa na Afrique mpo baya kotonga na Afrique basomba bandako na Afrique basalela ambiance awa na Afrique ndenge bino bokende kozwa mbongo ya Afrique bokende nango kuna. Est-ce que bango bazwa kozwa awa te mpo bakende kobongisa epai na bango? Est-ce que bino mpe bozokende kozwa na bamboka na bango kuna bozwa kobongisa awa? Bango batingaka bato na bango awa mpona baya kozwa awa bakende kobongisa kuna bazofavorize bato na bango. Est-ce que bino mpe bozofavorize bana na bino o babima awa bakei na baamérique na Europe na Asie mpo bakende kozwa mpe baya koinvestir awa? Mokile Afrique ya bana mike, Afrique ya bana mike nde tolingi sikoyo Afrique ya bamikolo yango wana mfumuki mbango aye mpo batalaka na taille na yo na age na yo na bagisement na yo. Sinon kozala na taille lokola soso ansele soso ya produit ya baferme aza na taille ndenge moko na soso na biso ya Congo mbala mosusu kutu ya leki na monene metia bango mibale wana okomona te oyo akoli na produit akoli na vitesse. D'abord moto oyo ekolisi ye eza moto artificielle, hein? Moto ya couveuse wana moto artificielle eza na bomoi te na kati na yango, eza différent na moto amoi ndenge azokola ndenge wana baproduit wana ekolisi ye esprit na ye etikali ya beba soso mais taille na ye emonisi ya mokolo yango nomonaka ayebi na pasi ya kobota ndiki te. Soso oyo ya Congo soki alingi abota fungoli munoko liboso aleli apres abongisi esika nsima soki omoni azozela pasi ezosala ye okomona fungoli munoko azopema pasi wana. Siko soso oyo ya mwana moke ya zoba wana ndenge azotambola kaka wana azoliaka croyaka abimisi toilette abimisi maki azokoloboa kaka ne kaka ndenge wana mpo aza ne kaka zoba ndenge wana mpe pesa tosala expérience bozwa kaka $1000 to $2000 bopesa yango mwana moke ya 10 ans botala mosala na mosala nango. Est-ce akende osomba bakiti kato biscuit azokaba ndenge alingi omoni. Alors mbongo badirigant africain soki atoki mbongo na mboka na ye asali nango afungoli baisine na basociété to ake kosakana nango ezolakisa age spirituel na bango baza bana mike spirituellement me na nzoto
baza na taille ya kimokolo nde eloko tozobunda mpo esprit na bango ekola ebala na taille na bango. Te na koti na eteni ya mibale interpellation ya baminganga boyebi lelo na koloba na bino likambo moko ya bamayi bamayi oyo tozomela mpe tozosalela na bilei tozolia. Toza na bamayi awawa na otanga neti mayi ya makelele natangi mayi ya kalamu mayi ya njili mayi oyo ya molar awa mayi ya matete na bamayi mosusu oyo nyonso kaka boyebi na Kinshasa. Sikoyo na bandi kolimbolela bino eloko moko bopretaka attention te. WC toilette ya prison Makala mayi nango nyonso na ba toilette nango babwakaka na mayi ya makelele ekitaka na mayi ya makelele bazobimisa bazelo bato bazotongela bandako. Mayi ya toilette ya sanatorium de Makala ekendeke ndambu na kalamu ndambu na mayi ya makelele. Sikoyo oyo eke na kalamu na oyo eke na makelele ndenge babimisaka bazelo ndenge basakana nyonso wana bamayi wana ndenge ezokende wana eza na bisika mosusu mpe batokaka yango mpona koarose bandunda. Mayi wana ndenge ezokende bongo mayi ya morgue nayebi te bomituna batiaka wapi parceke ndenge ekei bongo bazokende kobwaka mpe batoilette bavidange WC ezokende kobwaka kota ndolo mayi ya kankokolo ya batoilette ya kankokolo na mayi ya kankokolo ekendeke wana ngambo ya lover eke kokweya na mayi ya makelele abwaki na fleuve kalamu na ake kobima kuna na binchakunchaku bake kokutana kuna bake na ndolo ngambo kalamu abimeli binchakunchaku abimi kuna binchakunchaku azozwa bamayi ya bawese ya barumbu na mayi ya prison ya ndolo eke ebimi wana binchakunchaku ekei na fleuve ndenge abimeli wana na fleuve mayi ya njili kuna pe ndenge moko azoyamba batoilette ya kuna ebimi siko ntango ebimi na fleuve ezoya mpo bakende Kintsuka mayi batoilette ya Kanchach mayi na bango eke wapi na fleuve eke na Kintsuka. Sikoyo bomoni régie des eaux oyo eza na Selembao ezozwela mayi wapi tio na bango ekei tout droit ya 24 novembre tina fleuve. Siko mayi oyo azozwa wana eza mayi oyo binchakunchaku ya barumbu bamayi ya prison bamayi ya kalamu na bamayi oyo bazobwaka na ya wese wana na ya ndolo ya kandolo nyonso na oyo bavidange wese ezobwaka ndenge ezokende kota na fleuve kuna ya bendi na veni loya sio eye ekutani na tio oyo eutani na sana ekei tout droit tima ya kalamu. Sikoyo bandako ya matete na camp police bango bazobwaka mayi na bango na mayi ya matete oyo bozobenga kiimbi yake kobwaka tina mayi ya njili nyonso wana eza liboso ya ebendeli ya mayi o régie des eaux azobenda na 24 novembre bozomona sikoyo bomituna mokolo nini bakokende kovide toilette ya sana parce que bavidange wese mitukana tomonaka yango te vidange wese na prison Makala ekendeki te mayi ya toilette ya kanu fungula mayi ya toilette ya mama Yembo mayi nango nyonso yango nekweyaka na rivière ya Gombe ekei ti Kintsuka. Mayi ya Kimpoto oyo eza awawa na l'église kimbangiste na école kimbangiste oyo ya Makanza mayi wana ti ndenge ekendeki na pépinière wana eke kosangana na mayi ya kankokolo bake lover bake kalamu bato nyonso oyo baza lelo ya mayi wana eye kokota ti na veni balabala Kwilu ekoti ti bumbu boye majorité batoilette nyonso ebwakaka nini
mai nango ba mama o baza ko arroser bandunda wana bayebi tangu moko akitisi arrosoir ne boya zotoka boye bana boule koti asopi nanu boule wana après ale abwakeli ndunda mai ndakisa morgue ya Kazangulu na hôpital ya Kazangulu ezobwaka mai na yango na ebale wana ya Kazangulu wana mai wana yekokwea tina lukaya ndenge yebo esiko bandunda oyo nyonso ya kimwenza wana bazozwa mai na lukaya eske nano mai oyo baza ko arrose na yango bandunda ministère na biso ya santé na ya environnement campus mai kindibula omoni avant comme triangle soko zoya na bypass avant comme triangle ke campus mai ya CNPP ya wese ya sen nazolo babie ba toilette ya CNPP na ya campus ekita na mai wana ezoya boye bandunda wana nyonso baza ko arrose ba toilette ba mai wana nyonso ti ndenge ye wana boye na pote ya makala wana boye eke kokota ndambu na ebale oyo ezali na veni université juste na université pembeni wana mai moko ezali wana oyo ekei kobimela na nini na première na limete eke kota tindolo mai wana baza ko arrose pe na babilanga na kote wana nyonso ba toilette nyonso wana bato basali ba toilette ebwaki kaka wana siko botala bokende ko vérifier pe hôpital ya Bondeko soki faux septique na yango pe ezali kuna na faux septique batonga basala ba faux septique bayaka pe ba vidange wese kendeke to pe bakitisa kaka na mai wana point d'interrogation ba mai wana nyonso ndenge baza ko arroser nango bandunda est-ce que campus esi esala pe mokolo musu baya kozwa mai wana ba étudier qualité nango po baza ko arroser ngo likolo bandunda baza ko arroser ngo na babilona régie des eaux pas récupérer ngo na fleuve kuna amelisi yango bato bambisi pe balie yango bameli yango ba vivre na kati ya ba mai wana nyonso alors que ba méthode ya malamu ya bien ya ko raffiner ya ko traiter mai ezali na méthode naturelle ngeta botala ndenge nini bato bazali liboso ya ba maladie liboso parce que ceux qui le boso ko le ba mikate menga na zolo ba mai wana ezouta na ba hôpitaux mai ya mama yemo na lobi bien na rivière ya Fleuve bokende kotala qualité ya mai ya rivière ya Fleuve wana na ne rivière ya Gombe bosongo botoka botala il est dans le laboratoire une herbe aza wana mais azotika mai wana zozwa ngo te kwa yekola jare ba microbe eza wana o bato bazo consommer donc pasi wana bokolia na boite bato fo balia bandunda mais il faut l'état à s'impliquer bakoki kolona jamais ndunda na bangrin parce que kutu nano mai oyo bako arrosela ngo eza mabe malamu ndunda kola na état naturel na ye babimisa bacapacité naturelle na ye fer na ye vitamine na ye protéine na ye entre autres protection wana protéger banzoto bato bakolia ndunda wana siko ndenge nini bato bakozala na santé ya malamu na tangu ba mai presque nyonso bazosalela eza mabe et puis mai même ya ye moko régie des eaux parce que mai wana siko lokola bazobenda bongo traitement nango eza na mikolo mususu mai wana pe bimaka jaunâtre mikolo mususu pe crise nini kisi ezali te donc tozosenga na côté wana scientifique po nini naza kointerpele baminganga parce que soki réellement baminganga baexplikaka bato que maladie ezali eloko moko scientifique nanu donc nzoto eza science alors soki incompatibilité eloko moko ya anormal ekoti na nzoto azali presque humanité aza na baanticorps maladie ezalaka bitumba entre baétranger microbe oyo baye na badéfenseur ya nzoto na yo ntango bazobunda nde maladie yango wana donc soki ozolia bien makambo nyonso donc maladie nyonso boconsidéré eza guerre boni alors soki eke kokoma ntina
esika otoko loba na lopoto point vital donc esika o ezali ke degré ya pasi parce que omoni mutu lokola za limité biloko nyonso eza limité na kati na ye soki pasi eke au-delà molimo ya mutu fo ebima ekobima ndenge nini eloko esalemaka bosomba bathermomètre bino bato bozolanda biso na bandako bosomba thermomètre zwa thermomètre na yo simbela yango na katikati pelisa bougie zwa parti oyo batiaka nini mercure mpona azwaka température tiango kaka na bougie na moto ya bougie okomona mercure wana azomata vitesse sikoyo soki nini moto eleki mercure wana kopanza mulangi wana kobima ndenge molimo abimaka na kati ya moto no soki pasi kaka eleki molimo ebimi moto akufi donc température normale eza bien calculé moni motema ndenge esalaka na kati ya moto ndenge azosala azoproduire moto na courant ndenge azobeta tuk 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 azoproduire moto wana ezoservir koyandula bamafuta kobongisa nzoto yango nomoni tomelaka mai mpona korefroidir alors soki moto wana température wana eleki degré ekomi na ba 40 41 42 molimo fabi yango wana soki moto ayanduki eloko ya liboso bokosala il faut bochauffer botiele nano mai arefroidir mpona motema ndenge motema ebetaka ezali mpe calcule na température na ye donc soki moto ya motema eza lokola moto ya moteur omoni moteur soki ndenge ezosala basegment ndenge ezofrotte na docteur oui piston na basegment ezofrotte na nini na chambre ndenge ezofrotte wana ezochauffe nde batiaka mai etambolaka na kati ya moteur mpona refroidissement batie radiateur ntina bomonaka meme basingasinga forme madusu ya mike mpo epermettre mopepe ekóma lokola ya kofula ndenge eyeboye batango akokota na lidusu ya moke ekomi lokola bazofula arefroidir mopepe wana mai oyo eleki na radiateur ezwi malili nde sikoyo eke kokota na moteur soki mai ekomi moke to radiateur arefroidir mai malamu te esali ke moto ya bloc ekomi makasi na esika oyo moteur efonctionnelaka ezalaka nini ezalaka gaz ya essence to ya mazout oyo ekotaka eye na chambre wana soupape d'admission afungwami gaz wana ya gazole to ya nini ekoti ya essence ekoti bougie apeli ntango bougie apeli flamme esalemi na kati flamme wana ntango esalemi moto wana ntango epeli bum ekoluka esika ebimela nde ebengani piston sikoyo aza na bieleki kokangama na ville breke kasi soki esali sikoyo te moto oyo ezali na bloc eza likolo ya moto oyo ekozala na oyo ekopela na chambre moto wana ekoboma moto ya chambre explosion ekosalema te nde bomonaka sikoyo te moteur soki echauffe nini kati moto donc ekati moto mpo moto ya libanda ebomi moto na ye mpo moto nyonso aza supérieur ya moninga abomaka moninga ozomona ndenge moko mpe esalemaka na motema mutu soki température ezomata eke degré ya moto na ye aleki moto ya motema ifo ebloke so motema ebloke molimo abimi moto akufi donc il faut température ezala normal donc bazotala tension mais tension eza nini eza courant électrique na kati no bazotala te okontia bangunza mais boza na thermomètre na tensiomètre
thermomètre température ya chauffage ya nzoto tensiomètre eza mpona courant oyo ezosala na nzoto na yo soki courant eza faible moteur ekobloke bomona te bacompresseur ya frigo ezi kaka soki courant eza faible courant ezala makasi te ezala mpe na se te fo ezala équilibre Nesongi ya nzela motangisi eyebala kaka tokobikelaka ntango iso matangisi na bino eye longe bokoti kote bozido ekumbi biso ata kopizoli nte ya miso mpe pasi okati ya motema pasi ya bayindo oyo komona butu lokola moi ekotinda bino eza kaka te wana tozwi ndakisaka moke ya Congo mais ezali Afrique mobimba lelo meme na Angola bacadre babimisa bambongo na poto na Brazza esalemaka bongo bamboka nyonso ya Afrique eza bongo mais topesi ndakisa po Congo mobikisi ya Afrique esika gachete ezali sango na mokimbango ezali matondo mingi tokozanga mituna ya ibale ya koye epai na bino tika tozonga na ino epai ya Tandombele oyeki motangisi olenge ya kotisi bozindo olenge mateya pe malonzi oyo tokamati lokola malongi katikati ya bolayi ya botambwisi na bango nayebi te na ngambo ya bino ya biso maboko komi kolenga kabata na ino bilobe matondo ndeko na ngai mulupwe tango nesongi ya nzela bazali koloba ekumbi biso na mokili ya makanisi mosika mpenza koleka po lelo tokolikia nesongi ya nzela basimbi